que nous sa papa na lutin d'autre et balika ou qui est salinga bien te abisenge makambo ko zalaka kandengwana ko makanyo so zomona ko zang sa ke loko mokote ko bokoma ba mususu pe malade yaka masumu na yimoko malade malade wone ko humela momoke tangu na kinaka na ndako na yena beleli papa kimbangu simba ka loboko na yelo ko sani ni ekiti abina nga hein miracle ni oyo la kisi na bizanga ite papa kimbangu mbala moko akoti si loboko na saki na ye abimisi photo ya papa simo kimbangu abi regarde. Vous les noirs, vous êtes toujours compliqués. Regarde-moi, je marche avec la photo de papa Simo Kimbangu partout où je vais. C'est mon identité. Je ne sais pas si je suis en charge. Je ne sais pas si je suis en charge. Ce qui est besoin de me faire, papa. Je suis en musala. Je suis en musala. Je suis en zela. Je suis en mboula. Je suis en noka. Je suis minene minene. Je suis mais ma banga ngoyezwa kingati tango na komi na ndako na koti na kangi porte ba tu bazo kima mbula mabanga zonoka mbula wanezo ya même mbula ya moto na monaka nguna 16h juste et bandi et saline escalier papa denge na papa kisolokele papa Simo Kimbangu mama mwilo na sesi kobiso na ye azip sanga moni ba koti tu porte kangami ba bimisu esala ki make 3 fois azip sanga mwana ko bomba makambo oyote bokonza tata nzambe omoni yango na bina moni omoni yango eh kende koloba ko bomba te biloko nso kubuta wapi na nkamba banki ya mbongo na nkamba banki nso kokanga manango bala kisanga ba banki ziki ba banki kanga mi ba musale so ba tuzo kima na ba biro basini na zwaki Bote balandia Congo Kimbangu partout bozali en Afrique, Europe, Amérique, Asie, peine Océanie, bana tata nzambe ba oyo bazali na bolingo ya koyoka message ya tata nzambe yango ezalaka bongo bilei ya biso tango nyoso toza kolamuka toza ko vivre na yango toza ko tambola toza ko vivre na yango balobi ete moto bongete akoka ko tambola na liloba ya nzambe pamba te yango ezali liloba ya bomoi kasi liloba yango ekouta kabe na bato o bazali inspiré bato oyo nzambe azali ko pesa bango na ba révélation na ba vision tope na ba ndoto oyo biso na bino tokozwa katango iso meka se pesa melbe na moto nyoso tute ebongete molakisi azala ebongete ba oyo bakoyoka makambo molakisi ako pesa bazala pe biso tozali kaka wana lokola bato oyo baza kolanda mai oyo bala kisi baza ko pesa na biso alors so ki pe eli biso esengere te to ko kozo yango to ko tatola na batonio so tu ba ko ko e ba monene ya tata nzambe wabino nde ko jansi makesa tombeli bino bo e mala mona e miso le savoir na manaka na biso auto partage kabongo solo culture Congo culture africaine pi ya humanité parce que nzambe azali bongo univers nzambe oyo avani na kati na natire biso na bino tozali wana na Afrique, Europe, Amérique, Asia, pena Océanie bandeko ya bandundu bandeko ya kikwitse bandeko ya katanga bandeko ya bunya bandeko ya Ituri kuna bandeko ya Beni bandeko ya Kasai bandeko ya Kinshasa bampangi na betu ya Matadi ba Matadi banso bambote na beno betu kele pana samuna ku kupanza nsangu ya mbote ya tata nzambi. Lelo lususu tokutani na papa Mateus. Wana deuxième partie ya emission. Oto zaini na nguwa ya kiko tatu la bomo nene ya papa Simo Kimbangu. Papa Kimbangu amimoni sama ke pai na ye. Apesa ke ba message. Biso banso toyo kaki ango malamu. Kasi awa na deuxième partie tokundo la marambo ebele. Mingi ezali na ina papie na ina biki. Yo pezo wa papie na biki. Tukwa kukuma, mai oyo ekobima kati ya tatana biso. Tuzalika tujuru wana na Matadi, elongo na mwana mboka, Levi Kawita. Voilà, papa Mateus, mbote wayo. Mbote papa Jansi. Boni. Bien. Esengo minga wakuta wano mokolo malelo, tusuka ki na voyage ya Nkamba. Oui. Bisika oyo, papa Kimbangu atalisi nengo komema bato. Apesyo mission, ya kote ya bongo ba jeni.
toroye bape mate yango soki eza ya ndenge nini pe misio yango na profondeur toka eka kandambo me lelo ebongi to ko sembolela biso yango na makambo ya reconnaissance ya papa Simon Kimbangu kati na mboka Congo to banana nu kote ya voyage na yo mais hein, o ko kampe ko pesa bande ko mbote na ebandeli ya misio na biso kwa bayoka susu voa na yo ya mbalami bale. Merci beaucoup papa Jansi pour la parole. Natondi mingi na pesi mbote na batu nyonso bazola na biso. Bisika nyonso bazali na monde entier na pesi bango mbote. Merci. Tata Nzambe papa Simon Kimbangu kiangani apesa kinga ba inspiration. Ndenge abimela kanga tango nyonso. Ndenge apesa kinga mission. Na ndenge na uteki ko luba na première partie. Inspiration papa banoko gange langa toujours na kende nkamba. Pambate na landaka ete papa de lunga na banako lobaka soki omoni nzoto na yokoti na changement faut ke nanka na nkamba metango na zaka mwana muke na banako yebaka kikongo biente metango na kula ki na yoko comprendre no ndenge bazoganga langa we funa ke ndeka na nkamba ndenge na komiko ndingana moli monenge koti na nzoto funa ke na yemoko mukolo moli molimo don changement ya ndenge ya molimo to ya bato ebele pe nzoto eza makasi kolongono mais c'est comme bien à bokono ezu aussi changement il y a ndenge ya molimo ndenge ya molimo tango ikoti na nzoto ko yibaka ke changement ikoti na nzoto kuza susu yote kuza la susu yote ndenge nazo ki mutungi si na papa fo na ni ataka mabelewa ni anka ya nkamba tina ni ataka mabelewa na mona ka na ko stabilité ikoti na nzoto na ngai makamu na wanomona ka wana susu ebele bele na mona ka ngo susu te na mona na koma stable na nzoto donc c'est à dire que bande ko tungisa yo tango yo répondre na bapel na ye oui. Ne sikoyo a permission ningeta ah malade osaki na ngwesili OK papa voilà voyage en kamba tango na kendaki nkamba tango na koma ki na nkamba ndenge kaka na lubaki na premier partie na 10 na nkamba tokendaki na moto tango tokendaki na moto tokomi mutu mungu pe atuna kingate yo nani mukanda de place oyo au même qui bat dans le camp. Ok, ok, merci voilà. Beaucoup. Place où on a des places de souk et là qui. Ouais, moto, on a des gens qui déjà qui toquent. Ok, merci beaucoup. Pour qu'on t'y prenne les gens surtout. Premier tour, tant qu'on a qui n'a battu. On a déjà pour expliquer qui. Tu as commis dans le camp. Tant qu'on a commis dans le camp, on a mis battu. Tu as commis dans la banderole. Tu as commis, tu as fait une photo de papa Boye. Papa Simon Kimbangu qui a gagné les billets très haut. Tu as fait un témoignage. Tu as fait un témoignage. Les dieux très haut. C'est le don de l'assemblée spirituelle. Assemblée spirituelle de Matadi. Donc, on attend, on a tout comme il y a cet été. On a tout comme il y a tout comme il y a un papa. Papa a un micro. Papa a un micro. Mais nous sommes en média. On a un papa. Papa pesa nga mbote mbala misato. Tango na telema kina zwa. Lobaki wangwa mplene ya. Eza ina mikro. Oui. Kasiti. Misope toza. Bungwe te toyo kati. Makambo yo lobaki wala. Po biso ozala gate. Ozala ki wana bandegobe yo aprofita ki. Mesajo yo olansa ki. Peut-être papa Jansi. Moussousou. Ndenge na lobaki la yo toujours. On ne peut pas tout dire à sa femme. Secret nyon so soko so le blago mwa si. Makambo ke marche te nandako. Ah, mususu eza ya molimo, eza kaka yangai na ye kaka. Eza kaka yangai na ye. Me olobaki ona mikro. Ina lobaki ona lobaki undenge na expliquer bunzambe na ye. Yango na ko démontrer siko na kati na ba écriture ko mona yango. Me ona lobaki sur place na ko iko zongi lango pour la deuxième fois te. Ah. Yango na ko expliquer ayamba kibiso kitoko, ba yamba kibiso kitoko na nkamba, nina ko zonga te ko zonga na matadi na continuer mission na kina ko senga. Ibosonze la menze la ibana kuzo mate pambate apa mateus batu ana bawatu misanga makasi sukoyo pourquoi papa mateus alobi ke aloba ke pa papa ki maunkanga na mikope ah pe uzana miko mina komponente makambongo bomba siko biso batu to ebi bonzambe na ete tokokango la mandenge nini to tokoyamba na bolingo na ndenge nini Nabokasi nyoso etata molimo santo papa banaki kobomba mabiso pe papa bomba makabiso nabi papa bomba makibiso
banoko bomba mbiso sikonga ina découvrir papa Simo Kimbangu Kiangani et le Dieu très haut de Sepelaki place on a kata kinga abenga kinga na kenda ki liboso oh na kenda ki liboso pese ngambote trois fois on a ipsa kyo na ibandil makam nyoso balo bakangote au bon mino makam susu papa Mateus problème exacte ingeta ye morali na yango ya sepelo nga milana yango problème exacte abo kabila biso par rapport ndenge na kenda ko loba na bandoto na banoko lota peut-être faut expliquer bandoto wana ouais na lota ka ebali kauki na kenda yebisa papa na loti ndoto ebali kauki selinga bien te abise nga makambe ko zala kaka ndenge wana ko makani oso zomona ko zangisa ka loko moko te ko bokoma toki na ki 5 personnes pe susu na era lobaki na biso to ko maka awo na kenda ki bate bele na lobaki kaka na expliquer ka bunzambe na ye ndenge na utuko expliquer yo bunzambe apo tango memi bato impressionné ezala ki nini o memi bato bele bon asepela ki ezala ki na sengo ezala ki na sengo na bi papa na yo tiki la yo bato na yo baza yanga ite me baza bato na yo na yo tika bango yo moko yebi nino ko sala na bato o nyoso na me na memi nga na lingi na nga su problème te na ye na bato après n'expliquer bunzambe na yende ya benga kingai ngo na yibaki na bunzambe na ngaki na loba nyoso te ni place na benga kinga na kei apesi nga bambote mbala misato pesa kinga mbote nda tele misinga na zomaki molimo mitango balinga basimba nga bebotika bo simba yete na bima kinga moko na malembe na bikola ki mutu te na loba ki peloka mutu te na bimi na malembe ti na kenaki pasa bisanga zala zela na sam nzeta manga na kinoko zela wana ti papa mbenza iko zabiso tokota ki na mozole et tu continues à mausolée, tu bimes qui na trans, mais place mon côté tu penses que loco, tu sais qu'il peut désordre te, tu bimi parce que mon lieu manzame c'est la cana respect, c'est la cana respect, tu bimi sili, bah y a un bimbi sur bien de, tu te que cause bato na papa benza, de tu zonga qui na matadi, donc mon dingue bato baso le bagate, ngai na senga kinzela, c'est la qui na volonté, y a tata mon lieu mon santo, puis na volonté na ngai on dingue la kisa ngai kina musala pesenga na kokoza l'égoïste té na tika bato yo na nzé là funa ke nokosenga ordre na komaka mukanda na tindi na kamba et réponse payaka de kokisi kokoza baptême et lingomba to mataka belé et to zwaka bayamba biso pe deux fois premier to tokeyi pa présenter biso to koti malongi malongi après to kokoza baptême na 2018 et to zwaka baptême comme bakimbangiste wana na matadi ah wana okay. Ville ya matadi oui na mission centrale on est toujours là ka baptême ko sili sambutala ka kanazala ki ko kamba batu ko kamba batu mais peut-être loko cela ki moins étrange batu na ki ngaité émotionné ne salio mema batu côté belé émotionné c'est pour ba combien bon à peu près to kena ka 85 personnes mais ba msusu ba mi côté là ka déjà ba msusu ba sana Kinshasa. Oui, ça a été bandi musu bazana ntse bano landa kan lune. Bana ko ndimila déjà, ona bano kene kinsa ko sali sabato. Nzo sali sabato, nzo te bango papa kimbango, bazo ndima pe bana ko ndimila déjà. Ah wana matadi peut-être auto kenda ki bazala ki 85. Na ba oyo mususu ba mikote la ki déjà. Na ba oyo ba yoko kota sima. Ne bazaka ke na ko kota nga bango te. Ba oyo ba ndimila ki papa ba kota ki. To sala ki belé. Pe ki no lelo yo. Les a évolué ndeni ki lelo na lelo bon na contrôle ka bango sous te ba o ba kota na contrôle land la sous ba vina bango te te ba o ba zoya ba tia sika sika ba zoya na zote ya bango papa Simo Kimbangu Kiangani sikoyo ba zote ngisa nga ba bi tango ko ki biso pe tsa nini to zo baptême na bi problème ezate nga mwana bomba bino awa ezate awa ezali hôpital ya molimo ndenge papa pesa ki ngai ke ndeko salisa tango na zalaki na kama papa le baki na nga ki ndeko salisa na ndako salisa kana ndako kuna nde yango nazo salisa batu kuna ko salisa kuna batu nazo te ya batu nde batu bazo bongwana donc technique nzamba pesingai a pesingai pouvoir wana ya kubikisa quelques malades oyo nazo koka kubikisa na ngolu ya papa Simo Kimbangu Kiangani ponga na bikisa ka batu te mutabikisa ka batu ye papa Simo Kimbangu Kiangani mukonza milimu tango nazo bikisa tindi ngai soki na yokeli yete na yokeli batu mokili na yokeli batu mokili e na yokeli nzambe na nga soni kenazo banga batu mokili nayo ki nzambe soni ye pe akoyoka nga soni na mokolo ya su ya suka pamba te apesinga musala abisinga kende kosala musala na travers kote wana po charge apesinga na te ya baje na comprendre do evre apesinga na ko démontre evre ango kuna na kote la bato po bandima fo bamona mutu mwindo ndima kate très bien fo mona pe ke oui mutango oui azote ya biso me evre pe ya nzambe eza kati na ye bato pe bazobika tika to landa nzela o ba jeune bazolanda bakomi bele azote ya kabonkaka babanda kokota
Ce qui papa qui est malade, on a sala boy, na ko sala te, na maya kamba kaka mabela kamba. Peut-être mbasu na zoka. Akine ayi sanga zoma titi wana, inspiration na matiti wana, tout temps, pa kola na lokolo. Mbasu sali ni ibiki ba mususu oya 3 jours mbasu kauki. Ça dépend ya catégorie ndenge karma ya mutu zali na kati na nzoto. Ba mususu pe malade yaka, masumu na yemoko. Malade ye, malade wana ko humela momuke. Mba mususu ayeba kinete innocent, pa omo na pe lelo ayi na simbi boy. Et normal, normal. Jusqu'à ce que peut même mundele moko azakana problème le boko vimbaka. Mundele o apesa kanga $50 tango to bandaka émission, apesa kanga $50 vimbaka le boko. Tango na kinaka na ndako na yena beleli papa kimbangu. Na simbaka le boko na yelo, boko sani ni e kiti abinanga hein? Miracle ni oyo lakisi. Na bizanga ite papa kimbangu. Mbala moko akoti sur le boko na saki na ye. Abimi si photo ya papa Simo Kimbangu. Abi regarde, vous les noirs, vous êtes toujours compliqués. Regarde-moi, je marche avec la photo de papa Simo Kimbangu partout où je vais. C'est mon identité. Na zangi sakayete na saki nangai. Mais na moni yo potangi kombo na miracle salami na loboko nangai. Continuez na kombo wana, continuez ko sangi saba, batu pote ya bango papa Simo Kimbangu pona makambo oye kende libo, liboso. Yango monaki, ndenge na ma papa Simo Kimbangu apesa kinga ordre. Mais je suis toujours papa parce qu'il y a un ordre. Kasi, ordre est un banaka. Oui. Na mokanda. Oui. Ordre est un banaka. Na recommandation. Il y a un responsable au bazar. Ingeta. Mobe kope na okaka e bimaka na kimbangwizi mekuna eteke. Bandimi na bango bakenda na bandaka bambiku di teto kokende rassemblement moko bo spirituel beko toni nini nini. Mais côté wana wako buka mobe côté soki peut-être na buka ki mobe konde tango na kenda ki tango na zui baptême banani ba ko memanga na papa mais kasi ba on a kuti wana ba responsable non ba ko zwangai ba meminga na papa tala mutu to zui tala musala salin tala ba ko pesa rapport non mais na mona ki niti rapport pesa magite ba meminga pété mais na makasi na ngamoko na débrier na kei na mona ki sa charge pa na nga na ko ya ko kufa. Je ne sais pas si tu as un papa. Si tu as un papa, tu as un papa. Tu as un papa. Wana papa qui m'a oublié. Papa Simo qui m'a oublié. Na pesinga musala bi kende ko sala na ndako. Papa mbenza ko tsenga na mozole le même jour. To kota ki na mozole na keko zo baton na bimi. De ko yana yaki na matadi na ko continue musala. Na vana continue musala ngo pe na continue ki pamba tena kenda ki na bakonzi. You know? Na witi na kamba papa pesinga ordre na salisa. Na ko kanga musala ya molimo te. Ni bangonde balinga ki bazwanga en considération. Bazwinga ba encadrer ngana banoko senga bo encadrer. Esprit aux akati nangai. Esprit aux akati nangai. Puis vous avez mieux placé ya koyeba mulimo za orienté ngai mulimo. Voilà, boye basala ngo. Mais batika kingane tika ka isolé. Ah ya mona kinaki na ndenge nanga moko. Babi kende ko potana. Lakini na potana na ndenge nangai. Allez, tant que banganganzambe ba ko tape beko ta 3 jours. Muto ayé. Azoza kama. Atume kanako fimba mulimo za ndenge nini ba ko kozala limité te pamba te bazali banganganzambe.
yango na monaki hein kozela kozela mukumbu sa zanga mukile na koyako ku kokufa na salili violence royaume de César pona ba violent soko zaka ka boyo lali ka boyo pe nzambe a condamné yo tango na pesa ki musala bango bazalaki mutu moko te azalaki na petite témoin moko na lobaki na yo a kolita wana ya catholique azalaki témoin tango bazo pesa nga musala pe ba bomaki yepe moi yeba makamozo le ka wana ezalaki te alors yango nde na kindaki papa tango na remettre nyon so papa zui quand ka ba document oyo wana l'état pesa ki abin mobeko li bosopo na biso koto sale l'état pour l'état tango na ko sala miracle na kombe ya papa simo ki mangba ko tunanga ozana autorisation ozana mikanda ya l'état ba ko tunanga soki ba yeba ki te ba yaminga na komi ki mbangiste ba linga ki ba sala ndenge ni ato protéger muntu oyo mais na mona ki a ba exposer nga pona kutana na makambo ya mabe église est protégeante alors église église ozana problème te ba responsable oyo ba tchaki na kati na lingomba ba kamba bandimi bango nde ba kokaki ko protéger église ya nkolo Yesu nkolo Yesu azana problème te na ngai ye mta pesa kinga musala meza ba kamina ngo ezana ba kamina fo sala tango ba che batu to ko sala ndenge na likambo o na administration ba ko bani ni ko biso likambo eza ya niveau na biso te to sala nini to mema yango na papa to ke no ko tuna biso moko ne na mona nanu te mutu moko aya azwanga bien mutu moko aya awa natala totala na ndenge nzo sala musala mutu moko aya te na kenda na ndenge na nga moko très bien tango na ke na papa na yeko zongisa po na komi mundimi na yeko zongisa ma ninios o mwana sala su musala wana donc po bako yako landela nga ba probleme e mulimo utaki kati na nga tango nyoso bato baso tondela nga tango nyoso bato bazana bikisa bango tango nyoso na munguya na yo albina nga yimo limo bakanga kango te très bien papa baya Toute offrande sera apportée par l'Éternel des armées. Oui. Dans une montagne à Sion. Oui. Et pas à papa Baya. Et ça, les maka. Yami Balé, est-ce que vraiment, Bato Yoko Kambaka, tant que Tinda Rabango, na baptême, na lingomba, ya tata ki mangu kiangani, vote baso a baptême, bakuma bandimi. Est-ce que vraiment, solo, kota la kabango, na bilemo na bango baza ko to se yango to baza kaka toujours na petit ya kozala pembeni na yo merci na komba nzambe tata mwana pe tata molimo santo peut-être na kopesa témoignage oyo premier groupe bakendaka bakenda kaka bana nanga o bavanda kana ndako bazana ngai po bana nanga bana ba grand frère bandeko bavanda kana ngai bandeko nangai bango bazana nga sur place Omoni tata kimbango tanga zui musala na nkolo Yesu. Ba pesa ki ba disciple. Na musala ya molimo na kozala nga mokote funa za na bato na pe na pembeni. Azo tindela nga bato. Wana pe baza na molimo, baza ko sali sakangai. Sala boy. Peut-être li kambona kozala po musapi moko sokola ka longite. Baza la kananga pembeni na itindi sakami ka bana na ya ndako. Na quelque bato ba uta ka quelque part, ba yaka bazonen bate mite. Ba ngunde baza na ngai. Peut-être Yo zande ko nangai kimbangiste. Soki na moni maladi, est-ce que ko sali sabato zali mabe? Na moni papa embut agency aso bela. Na bien un. Fona ke ko sali sa ye. Nzambe apese ngai pouvoir wana. Na ko sali sa ye na ko tika to soki na tiki yo. Soki na laksi bolingo wana te papa zo tinda biso. Bolingo ezala kana 56 e kenda wapi? Mazongi sa bolingo wana. Tango bolingo ne zongi. Every atata simoni kimbangu fo e mona na popa ngomba mususu. Baso cela que oui papa Simo Kimbangu azali nzambe soki tete biso moko na kati na lingomba tozosana na ba discussion makambo mabe makambo ndenge na ndenge tozo bunda na nanu ezala bi bali la non violence na lingomba na biso lobi la non violence mais pourquoi ba biso na kati na lingomba tozosana la violence tanga na yebo yamba ngate boko pesa nga mbete ko lala te biso awa to tambola ka boye mais rien balobi langa yango te na ke ko tuna na mayele langa ya bumwana Siko na moni batu kuna batondi. Na kubana ko sale sabi na ko sale ndenge nini. Na benga na bango bena sala nini. Réponse nga na zwa. Na muto na kendo kukuti na kutanga kombo taibisi nga musala na yo. Kende ko sala. Vana kende na papa. Kende ko sala musala na yo. Me. Ko sala ko muna basirete. Bazo landila. Kwa kendo ko funda ka. Me puruka boku funda. Kasi mamsu ste babi yo ko sala ngo na ndenge oyo bapeki seli na lingomba. Ndenge balo bambi kudi. Ba mama ndona. Ba tata ndona pe babima na ebite. Baba bakyo ni soki baba benga ngomba nani bato ya bongo badobi nakopesa bango faute te nakopesa bango tort te me babi nzamba sala mutu na intelligence et puis sagesse na kinganga nzambe na bango bakoki pe kutala batali likambo likambo za solo bi likambo biso tokokanga te tuke na ngona yemoko mukonza moli
molimo tant bolobi que oui l'administration et ça la kanona katina lingomba kasi bo sala ngopena ndenge wana pe ba memi yango na papa et papa tala likambo sotungisa biso tozo silango solution te mais likambo fo pe biso solution faut que na yemo ko tokeno ko tuna ndenge ba bimbi kudi ngana bikula kate batu bayaka na bikula ba ngoteke no yebo ke malade zobela mama no mutasali bo na bikula ka batu te na zela ka ordre tant ko kita ordre wana toko ko panza ba famille to bana ko bikula mais ordre na ne pe sa mite papa tanga ko pe sa ordre ko bikula. Mais papa pexité mutaza kamate. Mutoko mulimo bakama yes mai bakanga kango. Mai bakanga kango te? Très bien. Mai bakanga kango te. Voilà, merci ndeko Levi Kawita tira bisona nu. Bilili wana. Na centre d'accueil, maman moko boye azwa ki mulimo. Kaka mikolo yo utukoleka. Ngai na za chercheur papa, ngala ko panza sango ya tata ki mbangu. Journaliste azana nde côté azalina na esikate na mbeto te akolala pona lala na ndako na yo nde na ko mema sango te na kota soki za information vwe na kota na ko diffuser yango biso azalina ba camarade te tozali pe na batatale ki ba no kote o soki na tozali be na katikati ndenge bale akotola ya ko kende eza bongo eketi place yo ko bwa kama continue. C'est ça, biso zali singa media neko levite la biso na image wana mama wana zwa ki molimo mokolo wana dimanche na tongo message matinal merci beaucoup. Voilà, bino moko bo moni ndenge ni maman wana azwaki molimo elle était calmée na papa Simon mon papa ki manki anga na calma ki molimo wana parce que ye muta pesa ki ye pe muta calmer yango. Est-ce que eloko ya bongo ezali mabe na lingomba to bakoki kosela yango ndenge ni to bino bokoki kosela yango nini papa Mateus tango zwi molimo na lingomba na ebite tango kenda lingombo zwaka pe molimo motango zwaka yango e kalima ka se kalima ka ndenge nini expliquer un peu biso molimo eya kapamba te tango banzembo ba koriste bazoyemba okomona connexion spirituelle salami liaison spirituelle okomona connexion ye alembala moko aye lati nzoto na yona lataka ye moko ayaka aye ko lata nzoto azotali soma kambo zoleka parce que tozali neti ba soldat spirituel biso toza ba soldat bana molimo toza ka ba soldat toza wana nakati église pona ko contrôler na moni muntu wana balingi ba sale mabe mona molimo latinga nakati ya molimo likambo na vile mabe linga ke sale ma place na moye sale ma exact mais tamo na zimo molimo na ko kipe ko loba mabe ya muntu te na vandi na nga sui na mona ka makambo mais moye na loba makamba muntu exact molimo ekiti na kangata ba nzembo yembaka surtout fanfare soki bandi molimo ekiti mais otika la ko mona ngate na ke no kubana ko beta batu na ke no ko panza batu misusu beta ka batu bo oye panza ka batu bo mususu ezali oya kanda moni yo na makama mabe usingo ko tika tia bambe pambolio mbata mais teke na zali bien instruit asa bien instruit j'ai été bien enseigné na molimo yemoko azwa ko sina kanga maleme na kati na molimo na bandoto na ba vision na vanda ki kimia na zozela ordre mli kamulo zeza kana ordre soka pesi ordre te ko salate e ko salate na bikula ka batute bayaka na salisa ka bakimbangiste bayaka mais na bikula ka batute
oh bazali pe batemu ba yebi baleka awa na sali sabango na ba malade bazalaka na ngope bazwa solution mais na lobi teke na sala propagande te batu ba yana sali sabango nga na sali saka batu te papa simo ki mamu ki ngani sali saka batu ye muta tinda kanga ye muta kota kanga so erona a kotinga erdo so place a kotinda nga molima ngona ke iko sali sa no na sala kande ngona place no se kotinda nga lobi ki na sali saka ba ya ko kuta kanga a ah mais avant na sali sa na te ya kananu na te yi bangona no grandeur papa simo ki mba kimba jamais ukwenda kamba la moko simbi mutaza malade faut que te na natika ma mabe natiki mabe na laxi grande na mama mwilu papa simo kimango ya bamvola après na bengo ngongo ko kisko na banoko salisa na tiaka banzembo parce que na banzembo kuna inspiration yaka na tie ba chanson na biso kimbangiste ezobetaka nga na zo salisa bato tango na kosisa na sali priere clôture bato bakei pamba tena zaka muta musala mwana banda musala ngotongo ti bato bana yaka moko moko ezate na kinakana musala babi sala sala sa sambila na ke musala na sisi na zeliba era ba soirée no se silinga mo pena ke kwa soirée na bimi na ye 17h na bandi ba soirée no se bimi na ngopo balo bateke no na zo karaka ba era ba soirée na bandi 17h na kuti bato plein na bandi ko sali sa bango peut-être ti ba 19h ti 20h pour batuba zala mingi tro na sali si bango ba kei ba zipe sa ngwa papa simo kimbang musala ya malam o na zo sala ya ko panza sa ngwa papa simo kimbang na kenda kana ba media te première fois na nga yango yo petit na kolo ba pe deuxième fois na nga yango yo na lekina ka kana o ya ta ka RTM deuxième fois na nga yango yo na bimi na télévision na mona na boye na télévision pona lo ba makambo o ya papa simo kimbang ki na linga ka te parce que na bani ko ken ko sala propagande ko mi publicité makamanza me basal la rangote l'orgueil très bien eh koko sala ngote kay ngai kutu na zo sala boy na boy na ngama kambwana oyo kaka mulimo ke noko tuta ye place azali malade eh na keni na papa André Baya Mateus ayé bayaka na bango ebata catholique batu bayaka na yamba ka bato modern model ba pasteur bayaka bazo ya bazo sa pe solution mais na bina sala baba na koyaka na sali sa bango oyo no so mulimo ko tinda ye akoki ko leka leki na ye mais na lobiti na benga ka bato na benga ka pe bato te donc na ko kutaka bato bise bato batonde so ki na bengani bango na zui problème na nani na nkolo Yesu pa mbate lingomba ezali ya nkolo Yesu alors réponse to zelaya toute offrande sera portée par l'Éternel désarmé est-ce que pe ko sale maka pa mbate balobi papa baya asali lingomba bato bako yaka wana bako tika kabofrane mekasi mkamba papa baya lobi bongete to tonga po pasi na biso esila te question nga latuni yango wana merci beaucoup na sali lingomba te ndenge kana lobaki liboso bale balongola na makanisi na bango sino bakozanga bokonza likolo kotonga eleki meme mutu yawe kekolia bato mutu atonga ka kenda kotonga tonga na kombo ya mutu akomona bokonza likolo te batika komema bato na erreur bayako vivre bango moko papa baya sala kani nini ba o bazali ba responsable ba yako vivre kete mwana ngwa sala kandenge ni moni koyoka ezaka bien te il faut komona na misu witango to sili saka ezali lisanga bana molimo basangani bazo sala saba batu tango bana molimo basangani parce que pokolo lisa lobaki boye fulu ki kuta kene nzole vontatu muna nkumbwa tata kimbangu mfumu yisu wena vanaka vena kati to sangani biso misato to sali priere nkolo to sali ja assemblée to sali église et to sali église mais ko ba beleli kombo na ngai eh sali église ko ba sangani ba kolobe ya kombo na ngai et sali église et sali nkolo yesu za wana na kati parce que le temple c'est lui donc nkolo yesu alors dia présence na yesu déjà wana yango mona to sangani 2 3 4 5 déjà nkolo yesu za wana to ko kendi pamba te na doctrine zali na usala musala papa simo kimbangu na ko meme la papa simo kimbangu nini na ko meme leka ka message non na ko meme le pe récolte o batu bazo kabela ngai na zo sana senga kambongo te na sali saka batu na mbongo te non $100 boy non rien na suka o idéologie ya papa Meteo Mateus azui ndenge ya kimbanguizi ma tintani défilé pa o ekezo rien to sepela kane ko sepela tango batu bazo bika batu bazo sepela ko sepela fo ezala ka place bana tata nzambe bazali tango batie musique mutu musu ko sepela na musique wana otie ezali ndenge wana kitunga tango tokotia kitunga tu bakotia moi quelque chose wana mbongo wana na kukanga na tata nanga wo eke nokusa nini etunga nkamba ah ba bio kinde su nkamba te mbongo ki otiki la yeza la kawapi tata mo bon nyoso yemo kaka yebi mukonza mulimo boye na batu bakondi mateme na kinda kananga na nkamba na tango nanga ikoki na keyi na kipaka nanga mutu te kolo mulimo ezali papa simo kimbangu
Sur la reconnaissance de Papa Simon Kimbangu. Attends, tu as le sibisson de Nini. Ce qui est Barbi, Mato Yanzala, et Kokata Mokete. Au côté de Moto Oyo, Aza déjà une énergie, Katina Yetan, Wayo qui message à Landi. Mais le Oyo, ce qui est Mangombe Komi Beli, ce qui est Baza Kolanda Papa Kimbangu, parce que Bamoni était. Tolanda te mbokango ezoko kende mabe mais yo atira ki biso ke la reconnaissance ya papa Simon Kimbangu ba reconnaître ki le 6 avril date toyebi déjà papa Simon Kimbangu ana matadi na moni na triangle moko papa Simon Kimbangu moni photo batse wana déjà identité mais pas ces akaka ko persister alors muta tel c'est un peu na biso nzela ngo et quels sont les principes et méthodes pour que nous puissions pratiquer boye makambo esila pour tolembi. Ok, merci pour la parole. Principes et méthodes tokoki ko salela pour te passer esila na mokili et passer esila na mutu mwindu pamba te ezau tango na ye koki. Tango ya Jacob eleka ki déjà pour tango ezau pour to sepela. Ndenge na lobai kaka to reconnaître papa Simon Kimbangu kia kiangani. Batu bakoma kaka papa Simon Kimbangu ya liputa. Nga na kokakutu koloba ndenge wana te saka nga bien. Mais photo na pe bati wana ya liputa respect. Je sais batia ki papa Kimbangu kia ngani peut-être ma bango ni ngomo na sou photo na te ya place wana. Pamba te pona batu bazo reconnaître yete. Quand bazo reconnaître yete, nkolo espe moi ma reconnaître ye. Mususu bazo sambela nkolo yesu. Mususu bazo sambela fumu Kimbangu. Mais bazo reconnaître papa te papa Simon Kimbangu yete ya la tiveste yete biso kaka fumu Kimbangu ba mususu nkolo yes nzoko ne bazo bate nkolo yesu ye wana la tiveste avani na nkamba ye kaka zo sala ba genius wana alors soki to lingito landa ye to bika nous devons quitter les mauvais emballages le cœur doit être pur et sans péché
Donc, le thème est là, pire sans péché. Ce qui est le thème, c'est que le thème est là, papa Simo qui m'a sépélé dans la biso, tiki, ba mauvais emballage, ba nzamba, ba paya, ba pratique, ouais, ba pratique obscure. Mm. Ce qui congolais ou africain, a tiki, ba pratique obscure, tout le monde se va vers Kamba. Na papa Simo qui m'a se prosterné, et que la malamu, papa a cause limbisa. Tant que papa a limbisa, au moins un changement que y a côté na moki, na moki. Mais au moins, on a ma casse, na yemo ko tata nzambe, a linga sa la nini, a sépélé sa bana na yepo. Toujours reconnaître les karatés. Peut-être que je suis en train de souffrir. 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 Je suis en train de exemple, je suis en train de souffrir. Vertissement à qui? Je suis en train de souffrir. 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 Je suis en mais ma banga ngwe zwa kingati tango na komi na ndako na koti na kangi porte ba tu bazo kima mbula mabangi zo noka mbula bwane zo ya même mbula ya mot na mona ke nguna 16h juste et bandi alors ko banane na 16h donc ne yebite po talaka makamanza mesala mamingi na poko vraiment Sodoma na Gomora na poko esala maka alors makamanza mesala mamingi na poko ba tu na bangu musala bazongi na bangu ambiance mais eko za la passe ba mususu ko kuta bangona bisika moko ya mabe soki to ko sosola te to sosola papa Simo Kimba Kimbangu kiangani actuellement ndenga zali to lo bakate ke mfumu Kimbangu ndenga to lo akimbangu ya 21 papa Simo Kimbangu 21 te pesa ka nzambe respect blasphème contre le Saint Esprit le péché sera impardonnable ndenga to zo compara ka papa ezali mabe to pesa ka respect to se tia ka na isika na alubi je suis l'alpha et omega le maître des pays en profondeur ezaka ka ye le maître de l'univers, papa Simo Kimbangu. Ba konzi, ba reconnaître papa Simo Kimbangu. Na ba date nyos. On a un peu exemple, papa qui solokele. Le ministre, est-ce que balobela kaye? Balobela kaye, papa qui solokele, c'est la kana leta. Papa dienge na, c'est la kana leta, est-ce que balobela kaye? Ba reconnaître kabango. Ba so reconnaître bango te. Ceux qui basoui papa Lumumba, ba reconnaître ye. Oui, date yon en lisa vu ba tche ferre, ba reconnaître très bien. Mes respects na président de la République, papa Tshisekedi, mes respects na ninga, reconnaître date yon. Mais ce que le problème est ali, ba. Élu yé, va programmer yé, na grade oye ya yé. Le Père Esprit Saint, Papa Simo Kimbangu, qui a gagné. Ce qui va élu yé, fini, pas si peu salinini, et si li, va tombo la yé, na isikana yé, va vendre sa yé, na kiti na yé, yango ane zo zela. L'État fou a sala yango. Eza, bandimite bako sala yango. Eza, banet, biso to zali ba. Toko lo babanani to zali. Mais tout arato lo. Ba messager. Biso ba so pesa biso ka message to pesa message. Ngana zo pesa ka message, ce qui ba ko sale la bien bon. Na tango kala. O banoko mona toujours ba messager. David azo sala, mais ba messager bazali ki pemi bazali ko yebisa ke sala boy. O tamboli mabe. Zongi sa boy. Sala boy. Ce qui pe ba konzi ba komi ko zala na ba messager, ya solo, ya véritable pemeni na bango. Makambe ko tambola. Ndenge sala maka na Egypte Pharaon, azala ki na ba mbiko di pemeni, ba prophète de Baal. Mais comme Bazalaki Yanzambe, tu as dit que échec. Joseph, comme Bazalaki Yanzambe, a interprété d'autres ya Pharaon. Tu as dit que c'est une élévation. Alors, Pharaon, ce qui est le long à Kinzalawana, Nanzalawa, ce qui est passage, il y a déjà un conzi. Papa Zolobanini, Bolona Bobokola. Papa Zolobakane, Bolona Bobokola. Ce serait ce qu'on attend de Kokota. Mais bon, on dit que oui, oui. Tu vas nous dire que c'est trop tard. Vraiment. Les Cambodgiens, ils ont été très bien. Très bien. Je suis très tout à fait. Je suis très bien. Je suis très bien. Je suis très bien. Je suis Papa Simo Kimbangu. Mais, le lo oyo, mokili yango, pasi na pasi. Oye bisi biso awa ete ke, devoir eza, ya botongi, Yerusalemi, message batika. Si botongi yango, pasi esili. Mais nzembo yobima bato basengi bato na masumu basengi ete biso bato masumu to epai na yo masumu na biso kotala yango te pasi o bato bazako nyokama biso to sengi na yo olongola biso na pasi oyo nzambe osengi ndako elaka ndako matete batonga bato anozela bilakana eyate papa ndako oyo nkamba batu batongi elakate kaka batonga nkamba elaka ezoya kakate hein tolembi
Merci papa Jansi Makesa. Kimia babi kimia o bozali koluka ezali na papa Simo Kimbangu kiangani. Poto so kimia wana photo mikiti satotika l'orgueil. Surtout biso ton dimelier déjà biso to la tozi baptême kim to bengami bakimbangiste. Chasse à l'homme ezoya. Ce qui te kozala na manière ya ko vandela na batute. Batoka to somo to vandela kadamon ba quartier, bango ba ko bengana biso na bandako. Comportement na yoza kimbangiste ozala kana nzambe mais comportement ya mabe place aux ovanda partout ozala sa comportement ya mabe to kozala chasse. Alors nzembe lobi ndingo expliquer de nzamba ko yokela biso kaka mawa ko yokela biso mais ndenge ni na pambola ka ba mindele oyo libota na ye voilà ce que car parce que libota na ye pomba te soko za na retard libota ya batu mwindo ni sumu ya Adana Eve. Ah papa Mateo ko ke kuna te lisumu hango he silate lisumu wana tango papa oui naibaka na yokaka balataka ngoto basengila kango pardon et silaka tango likambone sili photo sala nini to reconnaître ye to chai sko na isika to maliko programé to chai na isika na ye date ya nkolo Yesu le 25 mai nkolo Yesu si aya mais to yebaka yekaka te na Congo na Afrique to yebaka yekaka te po lobaki na koya lokola muyibi mais bino boko ba disciples boko yebanga po ba disciples ba botaki ma famille n'a pas eu pantalon na mokili. Bokoye banga bana na ye. Papa Simo Kimbangu kanga na kena ko inspiré moko kena ko lukaka. Parmi batwana ba descendance wana. Kena ko lukaka bango pona nini? Ba continue ko teya sango ya tata Nzambe kende na mokili mobimba. Role na biso ezali papa le bili kamboni fo eye bana kati na mokili photo teya. Tango ba ko reconnaître. Apesi mindele un quart. Biso trois quarts ezela biso. Alors to reconnaître ye kaka to tika mabe. Soki to tiki mabe, papa akosepela. Tout programmé date le 25 mai. Nkolo Yesu c'est papa de Lunga na moi je confirme parce que na monaki yango Nkolo Yesu abimela kinga mutu mwindu papa de Lou dia Lungana. Na kopeti lo mandoto na lotaki. Na lali boye. Bon vision. Na sutuki na zokene na peloton ya bato na sima. Landaka. Pona likambo bato bazotonga bazolo ba n'importe quoi mais bandaki na ba vision ba révélation na bandoto. Bato bazulandanga sima batozokene na komi na porte ya royaume descending to monaka na bible bakoma porte étroite wana na komi kimbangiste te nikuto solo na komi kimbangiste nazokende sko tangu na komi na porte na kuti papa dialunga na avandi ninga bano vanda wana vandi boye azuni ngisalo boko boye na tali bona bi papa dialunga na tangu na komi pembeni ayibisinga yi nge koto pied gauche koto pied gauche nge lenda kwa kukota nga ye bantu bako kawena ku yemambo yemo yemunoko nabi merci papa papa longoli kiti alekisingayi alekisina batwana nyonso bazalaki na simananga bakebo ina droite ngana kena katikati kuna komina katikati ya ville sainte na moni mama moko aye mais c'est ezali mama mwilu alati pembe pembe abisingayi mwana félicitations au kotiawa tana bokunza tata nzambe ozoluka kayango yangoyo bwaka misu likolo tana bwaki misu likolo bokonza papa de Lungana na moni papa Simo Kimbangu alati liputa na mukongo na ye porte funga mikwa na moni boye papa de ngenda bimivu même bilamba papa de Lungana alata ki na porte ba safari en bleu de nuit abimivwa papa ki soloka bimipe même bilamba bimivwa et sali net escalier papa de ngenda papa ki soloka papa Simo Kimbangu mama mwilu na sesi ko biso na ye azipisanga moni ba koti tu porte kangami babimi susu esala kimaki 3 fois abisenga mwana ko bomba makambo oyote bokonza tata Nzambe omoni yango nabina moni omoni yango kende koloba ko bomba te yango makambo nga na monaka na bokonzi ya nkolo Yesu alors yango na ekoloba na mukili soki bango bakoti bakotika na bango mibale tata Kimbangu na nkolo Yesu yango monaki nkolo Yesu baki je serai à la droite de mon père na baza bango mbele chiffre code ya nkolo Yesu ezali boy amour 2 ezali amu nenge batika la kabangu bale papa dengena papa so ba bomba mi na kati ya papa Kimbangu batika li bangu bazutika la kabangu bale 3e ezali la parole c'est mama mwilo yende molobel na biso ndia sala ki ne banele na ye moko Nzambe papa Simo Kimbangu sala ki likolo ya mai abana ki ko mouve ne tang wana mystère ya nkolo Yesu e ko bima
ndenge balubaka nkolo seza kaka yemo kapa pasi mokimbango zosala ka ba genius wana yeka ka nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo sana soki to comprendre to tiema kamunoso en marche to respecter papa simo kimbango kyangani les dieux très haut makambo ko tambola lelo actuellement nkolo yesu na nzoto ya papa André Mbenza kya kyangani la justice éternelle makambo papa zolo ba ti na yoko mona na ndoto na ngali susu na mzoki papa José Diangenda asimbinga lo ko abisinga yi mwana bako bundisa yo mais kulanda batu wana te baso bundisa yo sala musala na biso yakana nvanda na nuna pembeni yawe zala na awe continue ko sala musala zo sala wana na ndoto bongo tangu kukoka makambo zo sala nini ekufunga ma très bien bango misato nakati na divinité la trinité de papa Dialungana bango misato na zoa papa Simo Kimbango papa André Mbenza kyangani papa José Diangenda kyangani donc soko zomuna kaka ezaka ka mtu moko na basaka biso kaka basi batatu kuzulu batatu vantoto akikubomba mabiso quelque part papa Diangenda zotala kabisa banani baza mayele nani zoba mwana ya zoba akokende kuna na libulu mwana ya mayele ako s'en sortir na bilambana ya pe ya pembe très bien. Hey. Merci beaucoup, papa Mathéus. Ah, mambo bimisi wana na ebite. Soro rovana ndenge nini. Toba toba kondimela ngo ndenge nini. Ah, tota nanu, selon foi na ye. Voilà. Alors, tota no bonzambe ya papa Simo Kimbango. Ola kisana biso. Bonzambe na ye. O ekwa sire biso. Toza la pembe na ye. Tola na ye. Ma message na ye. Talisa na biso bonzambe ya papa Simo Kimbango na démonstration linga ko kosala. Merci beaucoup papa Jean-Cy Makesa na ko na permission na yo na uzikre na telemi na démontrer oyo to benga ka zengawo d'abord na ko bana ilamba ba papa balata bana lata ka mingi bana ko benga zengawo oyo ya madodi madodi wana. Alors likambo tata nzambe bo soki peut-être ko dessiner zengawo mais soki caméra ko za koto yo ouais c'est mieux. Na expliquer côté bon on a ko la mathématique kuna. OK. OK. Donc ndenge to sa awa elamba oyo na bana ko tala ngomingi na bana ko tala ngomingi na fani na fani sui. Babenga ke elamba zengawo zengawo. Malomo ko inspiration yelinga na bani ko tanga nga moko na. Na bani ko stanga. Omoni papa Jean-Cy et sali biso nini? Car sali biso to benga ko ngoni na classe. Et pe sali biso nini? Losange. Awa to za na 4 coins cardinaux. Balbaka mabele za na forme ya 4 coins cardinaux. Et ça a quatre anges, je vais simbi ma belle, ma simbi ma belle. Je vais simbi ma belle à place à qui bam. Alors, si vous côté de la porte, vous avez 1, 2, 3, vous avez 9. 1, 2, 3, vous avez 9. Si vous côté de la porte, 1, 3, 3, vous avez 9. Voilà, tu as un carré ou un caca. Un carré, caca, ou un caca. Oui, c'est un caca. Très bien. Vous avez 9. Si vous côté de la porte, vous avez 9. Vous avez la porte, vous avez côté de la porte, 4, 9. Yango na kopesa awa 4 9 ye moko kombo ya zengawo zengawo tozana 1 2 3 4 5 6 7 epesi biso 7 lettres alors 7 lettres oyo balubaka nzambe azali na 7 corps ndenge soki to tangi pe 7 corps 7 figures 7 figures soki to zwi papa Simo Kimbango papa qui solo kele, papa Dialungana, papa Diangenda. Tozi papa Simo Kimbango kiangani. Et papa André Mbenza kiangani na papa José Diangenda kiangani. Et ça les combien hein? 7. Ndenge ngai inspiration nanga na zula kiango. Selon moi André Baya Mathéus. Ndenge na zula kiango. Alors yako pesa ngai 4 9. Na zui boye. On a l'axe de l'amba, tu as une flèche, na côté li awa, na côté li awa, na côté li awa, na côté li awa, awa, na côté li na bimi awa, pesinga yi 9, 3, oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ya kati kati, et pesinga yi. Et tika li moko ya, ya kuna. Moko, ya awa. Ok. 3, 3, 3. Awa 3, 3, 3. 3, 3, 3, 3. Ok, Awa et Pessingaï, 9. Awa et Pessingaï, 9. Awa et Pessingaï, 9.
awa na se pe singa 9 pamba te ba flèche côté là qui boue et pe si biso 4 9 tozi papa simo kimbango na Lubumbashi tango a changer nzoto nzoto wene tikali 9 na se ya mabele après ba ke kozwa yango tozi 9 fois 9 et pe si biso 81 temple yankamba babandi ko tonga yango na 76 et sali 5 ans poésie là na 81 5 wana ezali 5 cloches de maman Mouilou ezali significatif la création ya église chiffre de la création 5 pour maman Mouilou a créé église et sengeli ye fois banda pour y la parole ye ne fois banda pa c'est ye mtazala ki na bandeli ye maman Mouilou te gala papa Simo Kimbango na ko ya ko démontrer à la longue ezali ndenge nini très bien 81 oyo tozui 99 oyo to sala ngona na toujours na multiplication ko pesa biso toujours a ce que tu as 9 euros, tu as bien dit qu'il y a une flèche, et que tu as 81. 81, tu as addition. Tu as peut-être besoin de calculatrice, tu as 81 plus 81, tu as besoin de combien 162. 162, tu as une mathématique spirituelle, tu as une inspiration. Tu as défriché. Tu as besoin de. Na 8 de plus 6 et pèse 8. Ah, on a quitté 1. On a quitté ici. On pèse combien 9. Et pèse 9. Le temps est toujours confirmé que Yéwan Nzambe a contrôlé les 4 coins cardinaux. Papa Simo Kimbang. A contrôlé le Wei, n'a pas été la mouka. Et pèse 9. Bote ba Kimangu Bote ba Kimangu Bote ba Boteba Kimangu Boteba Kimangu Boteba Bote ba Kimangu Bote ba Kimangu Bote ba Bote ba Kimangu Bote ba Kimangu Bote ba Bote ba
Mbote ba. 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 Mbote ba.